ozanzambe. Obongi na nkembo yawe nzambe, obongi na lokumu. Merci nkolo, totiki mama oyo lisusu yawe nzambe. Ya kopartage parole na yo nzambe na maboko na nkolo. Yawe nzambe tosengi le Saint-Esprit apesa démon juste yawe nzambe afin que koedifie yawe nzambe peuple na yo nkolo. Nzambe nkembo tika te maloba oyo nzambe ezwa esika yawe nzambe na bomo ya moto moko yawe nzambe zwa nkembo lokumu masanzoli ezonga bobele pa na yo na nkombo na Yesu Kristo. Amen. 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 Gloire au Seigneur. Tika te nzambe akumisama. Nzambe asanzolama. Merci. Pona bandeko nyonso oyo baza connecté. Oyo ezali kotalisa ntango nyonso respect en fait ya air na biso na bandeko oyo tozali na tanto na bandeko nyonso tozali na bandako. Tika te nzambe azwa lokumu na nyonso. To lingi to partager eloko moko ya motuya na mpoko na lelo oyo. Ezali eloko moko je crois eza lisungi penza pona biso na mpoko na lelo oyo. Parce que liloba na nzambe toujours ezali koya ko édifier, ezali koya ko encourager, ezali koya ko conseiller. Na yango sans plus tarder tozali kona kozwa Bible na biso Matthieu chapitre 18 esika tokosala méditation ya parole na biso to ya parole ya lelo oyo Matthieu chapitre 18 et tokotanga verset 1 jusqu'au verset 6. Matthieu chapitre 18 verset 1 au verset 6. Je crois na bandeko toza na bandako tozomoni déjà o tokomi na verset to na Matthieu 18 tozali kotanga elongo na Bible na yo ozolanda yango parce que c'est vraiment important yo landa aussi na Bible na yo. Et je lis au nom de Jésus. En ce moment, les disciples s'approchèrent de Jésus et dirent: qui donc est le plus grand dans le royaume des cieux? Jésus, ayant appelé un petit enfant, le plaça au milieu d'eux et dit: je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez et si vous ne devenez comme les petits enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. C'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ces petits enfants sera le plus grand dans le royaume des cieux. Et quiconque reçoit en mon nom un petit enfant comme celui-ci, me reçoit moi-même. Mais si quelqu'un scandalisait un de ces petits qui croient en moi, il vaudrait mieux pour lui qu'on suspendit à son cou un mêle de moulin et qu'on le jeta au fond de la mer. Amen. Je crois texte oyo ekomema biso na texte mosusu na Marc epai wapi tokoyeba kotanga lisusu Marc chapitre 10. Je crois des textes oyo ekosunga biso penza mingi. Marc chapitre 10 verset 13 à 16. Marc chapitre 10 verset 13 à 16. Je lis au nom de Jésus. En lui amenant des petits enfants afin qu'il les touchât. Mais les disciples reprirent ce qui les amenait. Jésus, voyant cela, fit indigné et leur dit: laissez venir à moi les petits enfants et ne les empêchez pas, car le royaume de Dieu est pour ceux qui les ressemblent.
je vous le dis en vérité, quiconque ne recevra pas le royaume de Dieu comme un petit enfant, n'y entrera point. Puis il le prit dans ses bras et les bénit en leur imposant les mains. Alléluia. Et bien aimé, je crois que les deux textes oyo ezali ba texte moko oyo ezali capital, eza ba texte oyo contredire biso na partage ya mpoko na lelo oyo, parce que tolingi to parler sur thème oyo ezali thème moko important na intitulé thème l'église dans nos maisons. L'église dans nos maisons, c'est-à-dire église na bandaku na biso. C'est très important thème. Je crois que yango le Saint-Esprit akoye kochanga à cœur pour te partager na mpoko lelo oyo. L'église dans nos maisons. Ezali thème moko, je crois na bandeko o bazwaki ngolu ya kolanda message dimanche. Et puis wapi tobandako parler sur les relations spirituelles ou l'unité spirituelle. Ezali eloko moko ezali relation oyo ezali koluka na bakushe nyonso ete sengeli relation spirituelle yango ezala comme plateforme pona vie na biso et surtout biso ba croyant. Ndenge tolobaki ete ezali eloko moko important pona ko comprendre tes relations nyonso oyo tokozala nango et sengeli ezala basé dans l'esprit et non ezala basé na ba ezali ba émotion to ba sentiment. Alors l'église dans nos maisons ezali une partie aussi ezali ya relation spirituelle ou l'unité dans l'esprit dans nos maisons, mais plus toko parler sur les enfants. Donc l'église dans les maisons, dans nos maisons, et biso comme parents, et tozali na responsabilité monene et pona oitali église ya Jésus-Christ oyo apesi moko na moko kobana ko diriger ko uta na bandako na biso. Bien aimé, ezali na force moko oyo sengeli to comprendre ete et uta na Ancien Testament bandako ba famille et ndenge toki ko parler aussi société ezali kozwa force nango katikati na bandako. Famille ezali ko se construire parce que famille yango ezali base, mais base yango atie ba parents atie biso poto bana ko diriger, c'est-à-dire chaque parent tozali ba pasteur, tozali ba responsable ya kobana ko conduire spiritualité ya bana na biso. Alléluia. Amen. Donc l'église dans nos maisons ezali vraiment depuis un certain temps négligée ou oubliée parce que tozali kopesa importance mingi na congrégation ya basaint, c'est-à-dire toki koloba ete toki kona kopesa importance mingi na assemblée oyo tant toki kona kokutana soit mokolo lelo oyo soit ba dimanche tozali kona kopesa importance mingi, mais tozali kona kobosana oyo tozali kobenga église dans nos maisons. Tikate nzambe apambola yo oyo ozingolu ya kobana kolanda na mpoko na lelo oyo. C'est très important bien aimé parce que ezana makambo mingi ezali ba responsabilité o nzambe ezali kopesa biso, mais combien ezali kona koleka biso to tozali kona kobosana parce que bana bazali fruit oyo euti epa na nzambe, c'est-à-dire bana bazali fruit oyo nzambe apesi biso. Responsabilité oyo chaque parent toza nango, c'est-à-dire soki biso tozwi responsabilité ya ko conduire bana na biso na nzela na nzambe et kosala en sorte que bana na biso aussi bakozwa relève ya bana na bango. Alors thème oyo ezali oublié, tozali kobosana ngo na kati na mabota na biso ete église na kati na bandako na biso.
Alléluia. Amen. Ezali message moko puissant oyo nayebi te moto moko akobana kopambolama na kozwa libaku to ngolu ya kobana kolanda message oyo. Bien aimé, il y a une chose oyo tozali kobana kobosana mingi na kati na bomoi na biso, mais Yesu aye ko rappeler yango katikati na esika oyo na texte oyo totangi Yesu Kristo azwaki parce que ezalaki na oyo ezalaki toloba ete débat na kati na bayekoli koyeba ete nani azali le plus grand, nani azali mokolo. Je crois que ezali eloko oyo ezali nature humaine na société nyonso to na bisika nyonso mutu alingi kozwa position moko oyo ezali plus que les autres, donc position moko dominante yango moto être azalaka nango. Alors na mpoko lelo oyo tikona comprendre ete à travers Yesu Kristo na bayekoli na ye problème oyo elekaki kati na bango bazali koluka koyeba nani yango aza mokolo. Pierre azali koluka ntango mosusu ye aza mokolo, et Jean azali koluka position, Matthieu azali koluka position, mais yango bazali kotuna badisciple bapusani epai na Yesu Kristo mpo batuna ye nani yango azali le plus grand kati na biso na royaume des cieux. Tala motuna na bango bazali koluka kibokonzi wapi na royaume na bokonzi na Nzambe. Alléluia. Et koyebana komema biso po to comprendre, mais na verset 2 na Matthieu chapitre 18 na verset 2 Jésus balobi ete ayant appelé un petit enfant mwana bandai koleka to mwana moko avandaki na ye na pembeni ye abengi mwana wana aya nayebi age ya mwana oyo te. J'ai dit alingaki kopesa seulement une leçon na ba oyo bazali kowele la position katikati na royaume des cieux. Yesu azwi mwana oyo a placé ye to atie katikati na bango. Abandi a continué koloba na verset 3 Matthieu chapitre 18 et dit alobi boye si vous le dites, je vous le dis pardon en vérité. Si vous ne vous convertissez et si vous ne devenez comme les petits enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. Ceux qui bino boko se convertir te, boko bongwana te, mpe boko koma te, lolenge ya bana oyo, c'est-à-dire azui mwana moko atie na kati, azali ko se référer na bana nyonso ya âge wana, bana nyonso ya génération wana. Ceux qui bino boko koma neti bana oyo te, c'est-à-dire ekosala ete bokoki kokoma jamais, bokoki kokota jamais na bokonzi na nkolo to na bokonzi na likolo. Alléluia. Bien aimé, nazikona ko telimisa moto moko na mpoko na lelo oyo. Nalingi kobana ko anime moto moko na mpoko na lelo oyo. Ete na se na motuna oba ye koli batunaki, mais Yesu azikona kopesa réponse oyo kobana ko sunga biso nyonso, bien aimé. Ye aza Nzambe, c'est-à-dire azali ko sonde mitema, azali ko sonde makanisi na biso pona koyeba nini yango oyo ezali katikati na biso. Tala relation ba yekoli, tala makambo oyo bazali kokanisa kati na bango. Nani yango azali le plus grand na kati na royaume. Ezali makanisi na moto, bien aimé. Mais lelo oyo to comprendre eloko moko, bien aimé. Tikate Nzambe apambola bomoi na yo. Lelo to comprendre eloko moko. Ete bana oyo Nzambe apesi biso. Bana oyo tukona komona na bandako, bana oyo c'est tout comme to mesana komona bango. Il y a des fois tu dis qu'on peut se bango importance penza te. Mais Yesu Kristo alingi ko tel se eloko moko ya mutuya. Na verset 4 Matthieu chapitre 18, c'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ce petit enfant sera le plus grand dans le royaume des cieux. Oyo akokoma humble. Oyo akomi kitisa lokola mwana oyo. Ye akozala grand. To ye akozala mukolo na bino nyonso na bokonzi na Nzambe. Alléluia. Ezali eloko moko
c'est peut-être na kolobete ezali neti ridicule. Oyo biso mikolo zikwana ko sala discussion moko za ba eza fit tolo bete ba fitilité to ikwana koloba katikati na biso. Mais Yesu Kristo aluki loko mosusu te aluki kotia mwana moke na kati wana. Alobi ete soki bino bobongwani te. Mpe bokomi te neti mwana oyo. C'est dit boza na place te na bokonzi na likolo. Bien aimé. Tika te nzambe apambola yo. Parce que tozwi ngolu ya komona bana. Tozwi ngolu ya kobota. Tozwi ngolu ya kozala pembeni bisika bana bazali. Mais combien biso tobosani, bien-aimé? Ete eloko oyo nzambe azali koluka katikati na bana. C'est-à-dire des fois église tozali na programme moko te. Église tozali na vision moko te. C'est-à-dire quand je parle de l'église, nazali kozwa église comme corps ya Christ oyo ezali na bisika nyonso. Je parle sur l'église locale. Nakona ko parler na bandako na biso parce que thème na biso ezali l'église dans nos maisons. Bana bazali na place moko importante na oyo etali bokonzi na likolo. Alléluia. Amen. Bana bazali na position moko importante. Et kati na biso esengeli to comprendre ete esprit oyo ezali na kati na mwana na yo. C'est dit l'esprit de votre enfant n'est pas esprit enfant. Molimo oyo esprit oyo ezali katikati na mwana. Ezali esprit ya mwana te. Nalingi na se faire comprendre. To nalingi koloba na lolenge mosusu. C'est dit mwana soko moni mwana. Yesu Kristo ndenga zwaki mwana muke wana atie na milie ya mikolo ya bapotre. C'est dit molimo ya mwana wana ezali différente par rapport ya molimo oyo ya ba mikolo. C'est dit bato o bazali ko wele la position po bazwa na bokonzi na likolo. Mais azui mwana muke pona kotalisa bango. Voilà. Bokoma neti mwana muke. Mais tokomena koye kolongo plus loin. Tokomena komona ngo plus loin. Mwana muke azali ndenge nini. Mwana muke azalaka ndenge nini. C'est vraiment intéressant qu'on comprenne le message à Yesu Christo. Verset 5. Quiconque, toujours dans Matthieu chapitre 18. Et quiconque reçoit en mon nom, yoka, et quiconque moto nyonso oya koyamba na nkombo na ngai Yesu, un petit enfant, to mwana muke, comme celui-ci, lokola mwana o na tie liboso na bino, me reçoit moi-même. Yoka bien-aimé. Tala bana na kati na bandako. Tala bana bazali kotambola tambola. Tozali komona bana bazali kobwaka. Bana tozali komona eteneti bazali ko respecter bana te to tozali ko respecter bana te. Mais ya lobi ete na verset 5 quiconque reçoit en mon nom na nkombo na ngai un petit enfant comme celui-ci on a présenté bino azali komana ko yamba ngai. Verset 6 yoka condition. Mais si quelqu'un scandalisait un de ces petits qui croit en moi, il vaudrait mieux pour lui qu'on suspendit à son cou un mêle de moines et qu'on les jeta au fond de la mer. Alléluia. Gloire au Seigneur. Soki moko kaka, moto moko a scandalisé un de ces petits. Oyo azali kondima na kombo na ngai, oyo azali kondimela ngai, balobi ete soki oskandalize mwana. Koskandalize mwana eza na ba forme ebele. Alléluia. Amen. Koskandalize mwana ezali na ba forme ebele. Combien te scandalisaka bana sans que tu se rendre compte? C'est-à-dire koskandalize mwana ezali kopesa occasion na shite ya mwana kokwisa mwana komema ye na nzela ya lisumu kodetourne kondima na ye
Et Yesu Kristo alobi na verset 6. Oyo nyonso akomana ko scandaliser bana to mwana azana itumbu na ye. Balobi te il faudrait mieux pour lui qu'on suspendit son cou. C'est-à-dire bazwa libanga batia na kingo na ye bakanga libanga wana basala nini babwaka ye na se na mai ye baka so bazwi yo bakangi yo na libanga babwaka yo na se na mai libanga oya kilo automatiquement ezali nini okozinda pe suka nango ezali la mort. C'est-à-dire Yesu Kristo alingi koloba na esika oyo moto oyo nyonso akobana ko scandaliser mwana moto nyonso oyo akobana ko mema mwana po akweyisa ye adetourne ye apesa ye kanda. C'est-à-dire balobi ete moto wana azali ko mériter liwa. Alléluia. Tu dis qu'on comprendre ete l'église dans nos maisons tu as une responsabilité moko, c'est-à-dire tozali na ba arme oyo nzambe apesi biso. Tozali ba parents mais plus pour responsabilité na biso non seulement ya kopesa bango lipa, non seulement ya kopesa bango kuanga ya izali responsabilité na biso. Balia bamela balata. Mais la chose la plus importante oyo nzambe azali kozela katikati na biso était les âmes to milimo ya bana oyo esala nini ebikisama. Alléluia. Amen. Milimo ya bana ebikisama. C'est-à-dire quand on parle milimo ya bana ebikisama, tozali appelé na évangélisation. Et mingi kat na biso tant que on a parlé évangélisation côté à sango malamu, tu es comme on a été nano na balabala. Aussi longtemps bana na biso tozana tenté ya ko solo na bango na o ezali la parole de Dieu. Tozana responsabilité comme parents ko sala culte na kat na libota. Tozana responsabilité et spiritualité ya bana na biso sala nini e mata. Alléluia. Amen. Bien aimé na lingi na telimisa moto moko. Mwana oya yo azali âme oyo nzambe azali kozela. Bana oya biso ezali ba âme oyo nzambe azali kozela. Na lingi koloba eloko moko. Et c'est qu'il te comprendre une chose que ce qui biso te kwana ko mona importance te. Parce que loko ni le kakat na biso. Ndenge na loba ki ete l'esprit de votre enfant, esprit ya mwana na yo, ezali esprit enfanté. Donc biso to kansaka ete to to monaka bana bazali neti ya mike na epai na nzambe. Est-ce que vous comprenez le corps? Amen. Donc ezali vision, ezali conception ya moko na biso to monaka bana bazalaka neti bayaka en deuxième position. To tant mosusu bana neti valeur ezapenzate. Et quand on parle de l'église corps ya Christ, mingi to ikona komona ba adulte mikolo. Alors que la chose la plus importante, Yesu Kristo a valorisé, a tie importance na bana mike. Na moment oyo mikolo, na moment oyo ba yekoli bazali koluka position na kat na bokonzi na likolo. Donc c'est-à-dire a changer conversation na bango. Alors eloko oyo bino bozali ko welela ezali importante menelina teli se bino eloko moko. Ezali mwana oyo azana milie na bino. C'est-à-dire ceux qui ba communauté ye. Ceux qui ba mikitisi comme ye. Ba komi humble comme bango. C'est-à-dire au moins tango bana mike bazali ko sakana. Toyebi yango. Bana mike bazala kate ndenge biso lelo oyo na ba terminologie na biso. Oyo tokoma koyoka mikolo lelo oyo et mwana muke azana rando comme ni c'est-à-dire akangeli mondeko na ye mususu kanda pendant plusieurs années alobisaka yete. Mais epane mikolo toyikona ko vivre yango et soi-disant ba chrétien. Toyoka ki thème oyo ezalaki très important toyokola ikat nesika oyo. Disciple of fool. Yo oza disciple ou bien oza fool parmi la fool. Et Yesu Kristo azali komona ko orienté ba ye kolikat nesika oil.
Soki bakomi humble parce que mwana moke soki basali mabe. Après quelque temps abosani. Après quelque temps azongeli ko sakana. Après quelque temps babundaki bayokani na bango bazokima ensemble. Balalaka na kandate neti mikolo parce que le grand problème est que ceux qui te communauté bana mikete, c'est-à-dire oublier les choses. Oyo nyonso yo mabe ko bossa na yango. Bazali ko zongi sabiso comme bana mike oyo to mona kananda ko metri ko zo leçon te 4 na bango. Obetaki ye asalaki mabe aleli. Mais après quelques minutes ya Yesu ko yamba yo. Yangona esengeli to se convertir to koma neti bango penser na bango ya kolimbisa. Parce que bokonzi na likolo ezali lolenge ya bana oyo bazali na capacité ya kolimbisa, bazali na capacité ya kobosa na makambo, bazali na capacité ya kosala bolamo oyo mikolo mingi tozali kokoka kosala yango te. Alléluia. Amen. Nous avons cette responsabilité, bien-aimés. Tozali na chargement comme on est. Parce qu'il y a une chose. Ceux qui biso de quoi na kobosa na makambo. Ceux qui biso tozali na retard. Mais l'ennemi, le diable, yé azali na avance, azali ko accélérer pour na ko détruire nos enfants sans tenir compte ya âge na bango. Et monde ezali na vitesse moko. Ya kosala makambo, soit na nzela na ba film turi komona. Lelo oturi komona ba portable, lelo ezana biloko ebele ba dessin animé. Et le monde ezali ko tia en disposition ya bana, même les écoles lelo oyo bali ko permettre makambo mosusu pona komana ko détruire bana na biso. Nous voyons les diables na sima makambo wana. Bazali ko luka comment ba déstabiliser futur ya bana na biso. Bazali ko luka comment ba bebisa, mais en première position ezali biso baboti to komana ko zwa tango penza te pona komana ko pesa message important na kati na bana na biso. Alléluia. Amen. Tu dis comment les diables azali ko sala. Azali ko sala na lenge moko to komana même ko initier bana na sorcellerie to yebi yango surtout na bamboka na biso. Mwana na kati na libumba azali ko initier ye sorcellerie, bien-aimé. Donc, ce qui les diables azali ko initier mwana na sorcellerie. Mwana nano abotamite. Et à combien plus forte raison, biso batu ya royaume tokoyi ko initier bana aussi na nzela ya sali. Alléluia. Amen. L'église dans nos maisons esengeli et fonctionner. Papa, maman, esengeli tozwa bana ya kolakisa bango ndenge Bible likoloba ete lakisa bana nzela na nzambe tango bazali mike, tango bakokola, bakobosa na te, bakobunga te. Alléluia. Amen. Yonde kozali komena kolanda na ibite ezali lipambo limonene oyo nzambe tie pembe na biso. Ce sont des gens donc bazali précieux oyo bapesi biso. Église tozali na kati na bandako ezali église moko précieuse oyo biso tozali ba pasteur. Parce que terme pasteur mingi tozali na église locale, na église li corps ya Christ universel, mais partant dans nos maisons et tozali na ba église et tozali na église, chaque maison, chaque famille c'est une église oyo esengeli kobana kotala intérêt ya bana na biso. Soki yo ozali kozela parce que même l'église locale tu es kobana kozela ete bana bakoma tango susu na tel âge bongo bakozwa baptême na tel âge bongo bakobana kolakisa bango makambo susu. Mais alors que l'ennemi, le diable azali ko profiter dès le bas âge tango bazali kobotana bazali kobotama. Et to yebi histoire ya Yesu Kristo comment déjà Hérode banda koluka combien a déstabilisé aboma bana nyonso parce que monaki déjà étoile o ezalaki katikati na bana. Et Seigneur te comprendre et le komoko satana azali ko accélérer na bana ye azali na vitesse azali ko zo aller devant katikati na biso pona komana ko bebisa futur ya bana parce que yebi ke étoile ezali kati na bana wana. Nzambe alingi ko sala katikati na bana, le royaume des cieux ezali pona bana wana.
Mais le diable ezali koluka comment komana ko dévier. Et ba responsable ezali biso baboti. Biso ba parents, biso mikolo to komana ko négliger bana. Et c'est ainsi que dans nos églises, tu connais comment tes positions, et sa position mikolo, l'église, tu connais tes églises, et ça mikolo. Mais Yesu Christ a compris et l'orgueil. Yango azai kona koteli sabaye koli. Oya kokoma neti mwana muke. Alléluia. Amen. Ce qui te scandalise mwana muke. Est-ce que tu veux comprendre le corps? Ce qui te scandalise mwana muke. Yesu alobi. Ko scandaliser, ne na lobi ete ko détourner mwana o. Ko scandaliser, ne to ko lobi ete ko za occasion de shit. Combien tu as la occasion de shit ya bana na biso? Omoni ke bana ba comme résistant. Il y a des fois makambo oyo ya bonzambe lokola biso to mona kamweza makambo ba adulte to sala nini to aparta bana to tia bana na pembeni na moment ya mabondeli bana neti bazalaka te même dans nos églises to zali komana ko comprendre ngo c'est-à-dire importance bana bazali ko joa courage wana te bazali ko joa force wana te ya kolanda biso tel que par exemple ba veiller zali parce que dans toutes les églises comment on a été bana importance à veiller à mikolo. Je ne priais eza mikolo. Eza ba tata, eza ba maman. Eza ya bisoté. Pourquoi? Parce que total ici bango importance on a te pesi bango posa wana te. Tu dis kotika bango mingi. Alors bango pe baser comment on était lokolo to tiki bango biso to kei biso tozo sala balobi te église eza nango ya ba papa. Et ba papa pe mingi to ba parents mingi to zali comme on était église ezali ya mikolo eza ya bana te mais ilokana talisa yo katikati nisika oy ndina utukolo bakati na biso le diable ayebi azali koluka bango dès le bas âge azali koluka ko bebisa bango dès le bas âge azali koluka ko dévier bango dès le bas âge bazana na mike azali koluka bango po abebisa. Bien aimé, nous avons cette responsabilité. Dans Marc chapitre 10, verset 13 à 16, Yesu Christ balobi na biso na isika oyo. Marc chapitre 10, verset 13 à 16. On lui amena des petits enfants afin qu'il les touchât. Yoka. Mais les disciples reprirent ceux qui les amenaient. Donc, ba parents certainement bango ba mimaki bana ba mimi bana pa na Yesu Christ po asanine po asimba bango c'est-à-dire po apambola bango mais ba disciples ba saline ba reprir donc c'est-à-dire ba repousser bato oyo ba bandai komema bana et pa na Yesu Christ. Verset 14. Jésus voyant cela yoka fit indigné et leur dit: laissez venir à moi les petits enfants et ne les empêchez pas, car le royaume de Dieu est pour ceux qui les ressemblent. Une fois de plus, ceux qui les ressemblent. Ba oyo bazali ko kokana na bana. Ba para bazali ko yana bana. Yesu apambola bango, mais ba yekoli bazali ko empêcher. Ba para ba yana bana, c'est-à-dire bazali ko monete neti bana bazali koya kotungisa Yesu Kristo. Mais Yesu tango amoniango na verset 14. Jésus voyant cela fit indigné. C'est-à-dire amoniango penza malamute. Quelque chose qui est indigne, c'est-à-dire ezali dignité. Ezali malamute. Yesu Kristo azali indigné. Ndenge nini bozali ko na ko boaki so bozali ko repousser bana. Yango lobite botika bana mike baya epana ngai pote bokonzi na likolo ezali na ba oyo bazali kokokana lokola bana oyo. Bien aimé, il y a une leçon à tirer katikati na bana. Je vous dis dans verset 15, je vous le dis en vérité, quiconque ne recevra pas
le royaume de Dieu comme un petit enfant, n'y entrera point. Oyo akozwa bokonzi na nzambe. Lokola mwana te, akokota te. Puis, dans verset 16, il est pris dans ses bras et les bénit en leur imposant les mains. Alléluia. Amen. Simanango alobi tikabaya. Azwi bango na maboko pe apamboli bango. Bien aimé, Yesu Kristo a tiré to alakisi importance ya bana. Parce que na histoire de l'église, na histoire nyoso ezali ko parler na Bible, de Genèse jusqu'à Apocalypse, au comment on a déjà na Genèse comment Nzambe azali ko travailler na kati na assemblée ya Israël. C'est-à-dire sali obazwaki ko uta na Égypte po babima na bowumbu, toi comment était eloko na mutuya était na bana bazalaki na kati, na bana ba traversaki mer rouge. Alléluia. Amen. C'est-à-dire ezaka mikolo te. Na bana basalaki nini ba traversaki mer rouge. Donc le royaume des cieux na bana. Et c'est tout comme aussi na lifelo na bana pe bakozala kuna. Bana oyo déjà bazali ko initier bango na kindoki, mwana oyo Satan déjà réclamé ye. Ti akoli ti ayeko kufa na kindoki sans qu'il se repentir. C'est-à-dire mwana soki azali initié. Et si kana ye ezali baby. Ce qui Satan déjà bandi ko utiliser, donc mwana wana aza a perdu. Mais ndenge na liko talisa kati na biso na mpoko na lo. Quelle responsabilité tozali nango comme église? Na kati na bandako na biso. Comment église ezekwana ko fonctionner? Biso mikolo to pensaka toujours le contraire. To pensaka vie chrétienne ndenge na lobaki ezali vie moko ba dict ya mikolo. To biso mikolo to pensaka ke bana bakoki ko comprendre pe ko yeba nzambe te. Yango to kanisaka. Sala expérience oyo bien-aimé. Bana mike bazalaka na capacité moko ya kobana ko kanga makambo rapide, même les choses de Dieu. Tala école de dimanche. Soki batuni bana na école de dimanche eloko nini ba yekoli tuna mikolo o bazaki na kati na kilt. Bateyini par rapport ya bana mike comment était bana mike bangonde ba ko répondre bien koleka mikolo. Alléluia. C'est dit bana mike totala ka bango te cet esprit o ezali kati na bango ezali ya bana te. C'est l'esprit de Dieu kati na bango. Yango nazali komona ete bango ba aprenaka rapide. Otuni bango makambo ba yekoli na école de dimanche bako yebisa yoke mikolo mingi bazalaki na kilte batuni bango verset ni botangaki ba yebite kilte sili mokolo ayebite na thème abosani yango après kilte. Bien. Mais tu dis qu'on comprendre ete liboso na nzambe même na livre Apocalypse ba le but les petits et les grands. Ba c'est quoi qui? Pe bazalaki koyambama epai na nkolo. Les petits et les grands, c'est-à-dire royaume na nzambe, les sali ezali pona même bana mike. Bazali na posa ya sali. Alléluia. Amen. Bien-aimé, essayez de comprendre eloko lisusu. Ezali erreur mususu ezali kozala na katikati na biso ke biso tokanisa ete bana bakoki kopusana te epai na nzambe. Eza erreur grave ke bana no bango bakoki kopusana te epai na nzambe pona no baza bana mike. Bana bakoki kopusana epai na nzambe kaka mikolo. Non. Ezali erreur grave. Tu dis que on a privé bango na makambo ebele. L'église dans nos maisons essengeli existait, essengeli et fonctionnait. Et comment on a créé relation automatique telle c'était relation spirituelle, bien aimé. Bana mike bazali na capacité.
bana mike ba comprenaka nzambe na niveau na bango. Hallelujah. Bana mike ba comprenaka nzambe pe na niveau na bango. Ata akoki ko expliquer bien te, mais a comprenaki makambo o alingi ko expliquer o yo zo comprendre te, to o ya zo pesa yo bien te. A comprenaki. C'est dit nzambe azana posa pe ya bana ba pusana pembeni na ndenge Yesu Kristo abendaki mwana achaki nani. Lolenge moko Yesu Kristo abe ko pekisa ba yekoli. Bazali ko déranger te. Mingi ndeto kantsarete bana ba dérangeaka. Tika bango ba kena école de dimanche. Kuna ba ko déranger te. Non, école de dimanche c'est l'église. Alléluia. Amen. Ba ko yekola bon nzambe na niveau na bango. Et ba ko comprendre pe nzambe azali nani. Il y a des promesses. Joël chapitre 2 verset 28. Promesse ezali aussi pour la bana dans les derniers temps, dans les derniers jours. Nzambe akosala nini? Akotinda esprit na ye. Joël chapitre 2 verset 28 totangi yango. C'est très important pour te comprendre yango. Et ce texte est totanga yango mingi. Mais je crois que il y a des fois et ça eloko yotango mususu batu mingi kat na biso. Toko yiko lekisango Joël les ali promesses au pesame même les enfants. Joël chapitre 2 verset 28 et l'omina bisobo. Après cela, je répandrai mon esprit sur toutes les chairs. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens des visions. Verset 29. Même sur les serviteurs et les servantes, dans ces jours-là, je répandrai mon esprit. Alléluia. Amen. Yoka promesse pesami. Les jeunes filles, vos fils, bakobana ko prophétiser. Les jeunes gens auront des visions. Bien aimé, ce qui est église des maisons et de qu'on a fonctionné. Bana bazana capacité moko spirituelle nzambe aibana ko utiliser. Bien que langage la mangota musuto ko comprendre te, mais ba vision nzambe atalisaka, nzambe alakisaka. Ce qui bazali na vie oyo communion oyo ezali relation spirituelle ezali to komona ite ekope sa force moko na kati na libota, force moko na kati na église. Bana ba ko zala te de laisser comme ça, abandonner comme ça. Batikali na ndenge na bango, spiritualité na bango neti, bango ba yebi nzambe te, bango ba ko pusa na nzambe te. Ezali erreur. Mikolo to kansaka ete bana basali nini bazali ko déranger nzambe. Mikolo to kansaka nini ke nzambe asinteresaka na bana te. Mais to moni Yesu Kristo comment azo s'intéresser na bana. To moni comment Yesu Kristo asali nini amoni ete bana bazali ko déranger te. Tango ba yekoli bazali ko pekisa ya lobiete ba le Bible lobiete Jésus Christ azaki indigne ndenge ba traiter bana wana. Tu me comprendre eloko o bien-aimé. Il y a une force autre de comme on a négligé. Bazali église. Non église na lobby, mais bazali église. Bazali na kat na corps na Christ. Na Matthieu chapitre 18, tomoni yango. Un de ces petits o andimeli ngai. Soki bino bosali nini? Toyoki yango katikati nesika o. Soki bino bo scandaliser un de ces petits o andimeli ngai. C'est-à-dire mutona azali ko mériter la mort. Pourquoi oyo Zambe alinge atelimisa armée na kat na mabota na biso. Nzambe alinge sala eloko moko ya munene bien aimé.
église dans nos maisons. Nazali na texte moko ya suka tokobana kotanga na psaume chapitre 8 bolimbisi. Psaume chapitre 8. Ok. Psaume chapitre 8, verset 3. Psaume chapitre 8, verset 3. Yoka maloba. Par la bouche des enfants, de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Balobi te na nzela ya nini ya bana na ba oyo bazali komela libele, c'est-à-dire ba bébé. Nzambe azosala nini? A fondé gloire. Donc une version oyo balobi te a fondé gloire. Et la version musuna zali nango awa, gloire au Seigneur. Les enfants bazali oyo bazali Nzambe azali kosala ya minene na version musuna zali nango et na chapitre 8 toujours et tanga na version na yo verset 3 ezali koloba na biso boye par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires. Aussi ce même version. Pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. C'est-à-dire, nanzela tona munoko ya bana. Bana owa. Ba oyo bazali komela nano libel. Nanzela ya nani. Ya bana oyo. Parce que balobi awa. Et des enfants de ceux qui sont à la mamelle et de ceux qui sont à la mamelle. Nanzela ya bana nana ba oyo bazali na mabele. Nzambe azali ko sala ni azali ko confondre ba adversaire. Pe azali ko imposer silence na ba ennemi na biso. Bien aimé, eza texte moko, eza verset moko soki tomeki ko serrer yango ko étudier yango ezali ko tel biso eloko moko Luka o fongola verset o Luka o étudier verset o nanzela na bana na ba oyo bazali komela Nzambe azosala nini azali ko confondre ba adversaire azali ko imposer silence à l'ennemi pe na ba oyo nyonso bazali komela kotungisa. Bien aimé, ezali eloko moko essayez de comprendre. Quand les enfants sont là, bana ndenge na lobite bazali na capacité ya kokanga makambo. Bazali na capacité ya komona makambo. Mais sikoyo okomona ete même explication na bango ata bazali kokoka kopesa explication te, mais bana bazali komona. Bible lobi na bisona oyo azana mamel, oyo azali komela nano. C'est-à-dire, c'est de comprendre le komoko bana oyo biso to mona ete mwana tangu sa bébé azali komela neti mwana ayibi makambo te. Non. Mwana ayibi makambo même oyo azali komela ayibi. Mais problème wapi? Problème langage moi oyoka langage na ye ezate. Mais bango bana bazandenge nini? Quand il y a un problème obi place buzoba ezalaka soki bana baza wana ba moni makambo wana bana ba yokisa watu soni. Parce que wana soki tuna ye makambo moko elekaki biso tuzana na ba réserve. Alléluia. Biso tuzana na ba réserve esika likambo moko eleki ko raconter likambo ezalaki ndeni. Mais zo mwana moki azalaki place wana. Akobetela bino lisolongo nenge ezalelaki. C'est-à-dire makambo oyo mikolo bozali koyoka soni pona koloba mwana ko raconter ngo, c'est-à-dire azali koyokisa bino nyonso soni.
place mikolo bakoki kokanga monoko mutu akoki koloba mwana muke parce que mwana muke abombaka makambo te oyo nyonso amoni akorakonte yango textuellement ndenge likambo ezalelaki baza mpe na tendance te akosa to aluka intérêt c'est mwana muke tozali kocomprendre te bazali na capacité moko oyo nzambe atia katikati na bango ndenge nazali koloba ete biso tozali bato oyo toyebi te valeur nini oyo evandi na kati na bana yesu kristo yango alingaki komemela biso leson na mpoko lelo oyo l'église dans nos maisons esengeli eyebana kosala nini eyebana kozonga mwana no aza na 10 ans 15 ans aza na 8 ans aza na 6 ans nini tout ça yebaka ete esprit oyo ezali katikati na ye ezali esprit moko ezali inférieur te par rapport ya yo non aza na esprit ya nzambe na kati na ye et surtout bible elobi ete na baoyo bandimi na baoyo bayoka maloba na nzambe leur esprit ezali esprit ya bana te epai na nzambe eza na taille te epai na nzambe eza na âge te epai na nzambe c'est l'âme qui compte. Alléluia. Amen. Soki âme ebungi ezala ya mwana muke ezala mukolo ezali mawa posa na nzambe ezali milimo to ba âme et se perdre te. Yango na sengeli tozonga bien aimé na banzi yo mutozu ngolo ya kobana kolanda likambo oyo to message oyo. L'église dans nos maisons c'est très important. Responsabilité tozali nango ya kobana ko bonde lantina na bana na biso tokeba na bana tokeba ko négliger bango tokeba ko repousser bango tokeba ko mona ete neti bango bazate mais lelo na mpoko na to comprendre te nous avons des églises oyo nzambe apesi biso na kati na bandako na biso ko bana ko diriger. Alléluia. Amen. Bien aimé tikati na mpoko na lelo oyo o comprendre te nzambe apesi nga na yo assemblée to église locale oyo ezali bandako na biso esika toyi kosala ministère ya ko exercer esika toyi ko préparer ba serviteur na kati na ndako na yo ba pasteur baza kuna ba évangéliste baza kuna bato baza na don de guérison baza kuna baza na likabo nzambe alingi ko travailler même na bana na biso tozala obstacle te bien aimé tozala lolenge na ba yekoli na Yesu Kristo te bazali ko empêcher bana ba yepa na Yesu te biso tozala bato oyo tobana ko préparer futur ya bana oyo to préparer bango na nzela na nzambe makabo oyo ezali kati na bango ebanda ko sala ba don oyo ezali katikati na bango ebanda ko exercer ebanda ko guérir ebanda ko bénir peuple de Dieu l'église de Dieu ba don nzamba pesi même na bana na biso bazana makabo na molimo bien aimé. Alléluia. Tikate nzambe apambola bomo na yo tozongisa makanisi na biso ete charge onzambe apesi biso eza charge moko monene nango nalingi tobondela ngai na yo tobondela bien aimé kanisa zongisa makanisi na yo mwa muke combien bana ngo toyi komona bango katala bazo sakana kuna atala kuna net bazo déranger na kilte non bango batikala bango non bien aimé luka oyeba luka o travailler na bana to luka to travailler na bana na biso to komona ete oyo nzambe akosala même na âge na bango wana bazana ngo 7 ans 8 ans 9 ans akoyi ko bondela si muto pe azui lobiko. Alléluia. Amen. Nzambe azali kotala âge te les dons du Saint-Esprit ezali ko kita même na bana na biso soki ba accepter les dons du Saint-Esprit ezali ko na ko kita katikati na bango tokangi mission na biso tikate maloba oyo ezwa esika tomika ko s'encourager moko na mosusu pona kotala ete bana tozana bango eza don oyo euti pa na nzambe nzambe alingi amona ete le sali lobiko ekota na kati na bana na biso nzambe alingi amona ete makabo na molimo
yango ezala pe réparti apesaki yango sur toutes tes chairs. Tobondeli. Seigneur Dieu et Père de gloire, Zambé malamu, merci nampoko na lo oyo. Ezali ngolu monene yawe nzambe. Tolingi yawe nzambe opesa lisusu yawe nzambe. Compréhension oyo nkolokat na biso. Afin que yawe nzambe oyo pesa ki biso yawe nzambe non seulement po topesa kwanga topesa bango lipa mais mokonzi nzambe yo lingi ete de valeurs spirituelles yo lingi ete les sali ekota kati na bana na biso. Reproche oyo yeso sali kati na bayekoli ezali reproche oyo ezali koya na moko na biso na mpoko na lo oyo. Pe soki tozaki na kati ya bayekoli tolingai tosala tomona ngo lolenge wana ke bazali koya ko déranger yo mais yo lobi ete Bible lobi ete yo ozalaki indigne osepelaki te na acte oyo. Ezali kosalema nzambe kati na biso toikona kobosa na nzambe kati na bana na biso des fois ko prier ensemble tozali na temps wana lisusu te ya kopartage Bible yawe nzambe kopartage maloba na yo. Comment ete bazali incapable yawe nzambe ete toyi comment ete leçon bango bakoki ko comprendre yo te mais yo otalisi ete ozali na mposa na bango ozali ko s'intéresser na bango olingi ete yawe nzambe o travailler même na kati na bana na biso fongola nzambe katikati na moko na biso comme parent to comprendre oyo opesaki biso responsabilité ya bana nkolo. Zwana nkembo yawe nzambe na bondeli yawe nzambe po na église na yo nkolo tikate yawe nzambe oyo nyonso nkolo ekozala katikati na biso yawe nzambe bajugement moko toyi kosala nzambe négatif oyo nyonso nzambe toyi kozwa nzambe likolo na bana no considération nzambe me na mpoko na elo oyo nkolo otalisi biso l'église yawe nzambe ezali esika ndenge Bible lobi ete 2 ou 3 sont réunis en ton nom. Yo olobi ete âge te, yo olobi ete apôtre te, mais 2 ou 3, c'est-à-dire même nos enfants. Yo ozali na kati na esika yango yawe nzambe. Zwana yo nkembo yawe nzambe na mpoko na elo oyo. Tikate yawe nzambe motomoko yawe nzambe. Azwi ngolu ya kolanda nzambe message oyo. Yo talisi biso yawe nzambe. Et nous avons ndenge Bible lobi ete elanga ezali monene basali bazali moke yawe nzambe to comprendre yawe nzambe elanga na yo nkolo bandako na biso ezali elanga na yo nkolo bisika tokomana kotambola yawe nzambe de fois tokomana komona kaka yawe nzambe des adultes yawe nzambe to comprendre yawe nzambe liboso na yo nzambe même les enfants bazali précieux yawe nzambe pana yo nkolo zona yo nkembo yawe nzambe na bondeli nkolo na nkombo na Yesu Kristo yawe nzambe tikate mpoko oyo yawe nzambe na bandeko nyonso nkolo bazwi nzambe to bazali kotungisama yawe nzambe tosengi yawe nzambe loboko no mokonzi nzambe kosembola malobiko kobena kokota na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth reste en tango oyo totiki na maboko no nkolo yawe nzambe totiki mercredi prochain yawe nzambe pesa yawe nzambe pesa yawe nzambe zel pesa yawe nzambe posa na moko yawe nzambe afin que nkolo mokolo oyo yawe nzambe ezala mokolo oyo totyango nzambe na kati na bagenda na biso nkolo afin que nkolo to participer yawe nzambe na mayangani elongo nkolo zona nkembo lokumu masanzo nyonso ezonge epa na yo tikate yawe nzambe liloba oyo nkolo ezwa esika yawe nzambe kati na motema ya moko na moko na ba oyo balandi na ba oyo bakolanda yango nkolo lokumu nkembo masanzoli nyonso ezonga epa na yo na nkombo na Yesu Kristo tolobi amen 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 amen. Gloire au Seigneur, gloire à Jésus na oyo ya pesi biso tikate nzambe apambola moko na biso pe mabota nyonso esika nyonso bozwami na nkombo na Yesu.